Yashiaye la musande ko azola la musande ko azolimba le belemo mobali wa mesana ko memela bino ba film ki to connaît lengiye yo aye 089 55 33 989. Merci na batanti na batantonio soit décor bazolanda biso coin ti coin binonio so boza branché na espace na bino savoir voir oyo ezali ko leka na ba chaîne locale pe na Handball TV na nzela ya YouTube. Et voilà, merci. Toyena esengo ya ebele ya komemela bino film ya malonga makasi. Bondi melanga e film oyo tozobeta sete mingi mingi na batu oyo ba maltraitaka ba orphelin na ba veuve. Lana ekosuka boni. Osepeli na film oyo kozanga te kobenga Handball. Lobele Handball, merci na film oyo tse libiso. Tozo koba seko koba. Toujours na cadre d'idéologie vision vraiment. Vraiment toza branché. Bande konyonso. Bakolanda biso monde entier na nzela ya YouTube na Handball TV. Balobi film oweza pona plaisir na bino. Voilà to koma ki wapi. Ezala ki danse. To mona ki bana moko mi bale ya basi. Moko ya mwasi, moko ya mobali. Bangwana bazala ki kobina. Ndeko moko pe ya mwasi azotala katala ka bango kaka ndenga ya zobinela, bazobinela. Akata ki muziki. O botika no bo botika ku, hein? Hein? Nakanisa ki ete ezo simba me bozo komate bozo synchronize te ko synchronize ko synchronize elingi koloba nini ezo kokana te ne bozo bina na tempo nzembo ezo kokana te sa va to comprendre to kosala siko ya bien baloyo sa va c'est bon c'est bon to mekali susu a suivre ezala ki na repetition bana mi bale bazo kobina ndeko moko ya mwasi yeyo avandaki nini ezo salema nini ezo leka plus de 0 a suivre. Yoka a bozu yango bokomi bokomi o ya kitoko ya kitoko ya kitoko ya kitoko ya kitoko makasi koleka ya kitoko vraiment o ya kitoko penza bo réussir hein plus 243 89 55 33 989. Ai o lokololo boko narata ki bapel na yo hein narata ki bapel na yo o oh, tozala ki wapi o oh, na sepel naza désolé na sujet o oh, naza ki vraiment occupé hein. Oh, Naza, vraiment désolé, hein? Yeah. À suivre, oui. I miss you very much. Oye, bien, zo manke ngai makasi, hein? Oh, bon, openza, hein? Ozo manke ngai makasi. Ça va, c'est bon. Lokolo boko, oye, binini? Oh, ba para nangai, baza na posa ya kokuta nana yo, penza. Maman nangai, zo luka penza, akuta nana yo. Hein? À suivre. Ah, tozo koba se kokoba. Oh, ça va. Oh, lokolo boko, te koloba boete vraiment yoka ngai, yoka yoka yoka. Naza héritier apparent ya trône. Hein? Et na te yoka, eza important ngai na bala ka ya lombango lombango penza. Hein? Oh, ça va c'est bon. Oyebi ke bala eza na kana yo bongo te. Oh, eza facilité pour ngai yo bien. Il faut na sala master ngai kalate. Est-ce que c'est important que les calibas là? Oh, et que ça la pente est important. Vraiment, Naza n'a pas sa oyo zali, oza wapi. Nana ndaku, zala en ligne, hein? Nazo tala soki nan yangoana. A suivre. Tozo koba se kokoba. Moi na moi si yo yeyo, nzambe nangai. Et la, kuna bazobina, ake nini, ake kokata miziki abatu. Et, mais, ujo. Mais nini simbate na yo vraiment. Elingo loba nini, hein? Pona nini ngai na kokoza na kimia na kata parcelle na ngai te pona nini, hein? Eza pe parcelle na biso, hein? Ce que quand c'est toujours dérangé, au fisengelo yebi sa biso to kitsa voli ma radio e koki, hein? Ah, onienye chi. Donc si koyo oza na audace, ya ko répondre ngai, hein? O développer ma papou, hein? Hein? Oh, si ko yo yo kangaï. Hein? Yo kangaï malamo vraiment. Hein? Et c'est vrai que la mbalano ya liboso pe ya souka o répondre ngaï. O point na répondre yote. Hein? Yo zanzambe e abeta yembata nzambe nangaï. Hein? Mais oko sabode abete le sous. Na sani pona merite makam oyo. E abete sou ya misatu nzambe nangaï. Mais makam yezo simbate na yo. Hein? Nini yango obete sou za nini. Il faut ko loba. Na bana na yo, hein? Bazala na espace na bango. Mais oza veranda na ngai. Eza ya binote, hein? Et ndenge za bouye. Yonde sengela ki ozo ngesika yo vanda kakuna. Hein? Ni nezo simbate na yo. Ni nezo simbate. Longwa longwa la présence na ngai. Eh, veranda na yo, hein?
compter ba jour na bino bo compter ba jour na bino kala mingi te boko kende boko kende e bongo yo oyiko se réforme te hein bazo beta ba mbato zo tala kaka bo hein à suivre nune zo le kanine zo salema oza musala ya ondi bol bolenga papa na bol salis ondi lange pe victorieuse le kololo boko ya maître belange konde moi si ya pembe bambo tebele e pa ya mama biomba le kololo boko ya papa albert konde awa tomona kinini bangwana na libota bazala e kolia papa na bana na mwasi onyechi eh ba resulta oyo egoya mukoloni yango ndenga inaza awa mikoloni yoso ba resulta ekoza dispo na kanisi dans des mois oh dans des mois bongo wa oui papa oh ça va c'est bon eh na tasir ke kosimba oh na kosala yango oh ou bien bozana na confiance na ngai te na confiance na yo ngai na pesa ko confiance makasi na pesa ko confiance makasi tala yo oza penza o oh, nazasi nangai wiwi bozo zela nini penza hein mwana nangai ama yele makasi vraiment e mayele na ye e uche pa nangai olokuta eza mayele nangai ndazwaki o oh, nini yo na mutu na yo wana e ndeni uzo baenza mutu akokoti e sabili ongo ko imagine bo mama pardon zela na comprendre sikoyo oh ça va c'est bon nazo zui mayele na mitu na bino mibale penza o eza bongo penza o ndenge eza boye naza d'accord na yo penza o mpona nini ondimi makambo wa boye penza asuivre tala o pe kuna bazotalaka e bangwana kuna pe bazotalaka naza si bazotonga biso bazokosomoke na biso hein hein vraiment naza na posa ke bango penda bakanisi bakombi na vie wana bazolobelela penza tika bango bazela bazela mukolo oyo moko kati na bango akolekisa limiti na ngai ona trasaki na kokata mama ona na jiflaki oyo wana kuna obabenga soki onechi wana na beta ki elelo na lingana beta olobi presque hein o te a la prochaine fois hein ko sala presque te hein il faut ko beta penza Olandi, eh, on peut sa confiance de pas mon anote papa. Eh, il a zo mérité puis. On peut sa confiance de papa. Mbala sima na kokata ekingo papa. Mais pour nani yo yina kabango boy. Yo zo bela nani awa. Nana loba. Nazo discuter awa, hein? Est-ce que na lobi na détester mutu awa, hein? Yo oyebi. Yo zo mona famille wana. Famille wana baza ba responsable ya liwa ya mama na yo. Baza responsable. Hein? Mais papa, yo te mutu olobela ngai ke mama na ngai akufa après naissance na ngai ta na botama ki na passa ya zemi après naissance na yo bango bataka ki ye na ndenga ki ndoki babomaki. Mais nani ayebisa ki bongo papa? Nani alobaki yango? Est-ce que ngai na zana posa ya mutu ya koyebisa ngai pona mutu ayebisa ngai ke nani abomaki mwasi na ngai? Est-ce que na zana mutu ya akoyebisa ngai kesho buzo bandenge nini boy penza? Oh, nazo poser ba kesho buzo ba te mais na kanisi ete bango baza batokosa makambo wana te Victor hein yo penza na kanini yo penza hein ozana kana biso to na kana bango ngai nazana ozana kana ba inosa wi nazana kana ba inosa zela explique nanu kana ba inosa ozolo belela eza ya bango to ya biso hein Victor asuivre Victor mama tuzumuna awa na katelo pango oyo de kan o juste bazandenge nini to ko découvrir yango na nzela ya film oyo Andibole, voici quand on a tout mouvaki la film yai. Bakom bazam, zire cherche quoi andie. Mamae, balali na bangoa. Soboza kolam kabosa l'andibole signe. Plus 243 89 55 33 989. Papa, oh yo yo, oui nazoya, aye kotoke. Oh, à suivre. Oh, Bayer nangai. Oh. Vraiment, mbote monsieur, mbote. Ndeni na kanisi oza bien. Eh nyo soza bien tokota na kati te za nécessaire te. Eh na ekaka ko rappeler yo kaka par rapport ya mbongo ndaku. Et sali mbongo ngebele penza o pesi mbongo ndaku te polo bien le côté. Ya ona lobai ke tam susu obosani ya ona ko rappeler. Te monsieur na kanisi confusion ezali. Na futa ki loyer na ngai. Oh, nazo comprendre te. Yo futa ki au foot avec Panani et sali quelques mois les kinayo ayaki a pona ko zwa loyer lobi ke yo mtotinda kie au pesa ki deja ayi pesa ki yote ok ça va c'est beaucoup bangate
tu peux résoudre yango. Naza désolé pour le dérangement. Hein. Ok, ça va, c'est bon. Ça va, c'est bon. Battez la famille, madame. Ok, c'est bon. Au revoir, au revoir. À suivre. Papa Oyo a eu un bon yandaku, locataire a ébissé que les qui n'aient à l'écart qui a l'obaki déjà qui a tinda qui est a eu un bon yandaku a pesa qui déjà. Yeu avandika comme mawa mawa. Eko souka boni nanzela ya filme Oyo. Landa na boke bini en sort. Ozam sala ya Andy Ball bolenga nzambe o balali na bango. Andy Bolle, Rashi kange na tumu baki la ba filme yai. Bako mbazam, zire cherche kwa andye. Oh, yoka. À suivre. Mais ni n'a pas dérangé yo. Hein? Eh, t'es l'homme qui a dérangé, n'a pas bien. N'a pas bien. Ah ah. Mais ne n'a pas dérangé yo. Hein? Hein? Otala. N'a yebi yo. Et sali mi kolo belé n'a yebi yo vraiment. Kobon belanga yo komo kote. Hein? Pardon. Lo belanga yi. Ni n'a pas dérangé yo. Hein? À suivre. Et ça n'est qu'on a yi. Neko nangai. Oh, neko no, payos. Nini lisusu, hein? À suivre. A sali lisusu nini, hein? À suivre. A sali lisusu nini. A ke kozwa mbongo ya loyer pa ya chukuma, sanga ina tinda ye. Oh, elingo loba nini, hein? Elingo loba nini. Oh, à suivre. Il faut que neko zwa mbongo wana. Tala, nous avons fait ça, nous caillé à pesa mbongo wana vraiment. Hein? Ozo lo banete oyebite ndeko nanga. Hein? Aza dangereux, aza nuisible vraiment. Pardon na bonde lio. Na lingi kozana ba problème na yete tika kakali na ye. Mobali na ngai ndako oyo otongaki yango na mbongo na ya pasi ya mutoki na yo. Biso to kufa me banzala awa kaka pona ko économiser mbongo pona ko tonga ndako wana penda. Hein? Eza pona ndekono akena kusakapare nango. Hein? Pardon hein. Yo oza na posa ya ko kende kuna pe ko lobela ye apesa yo mbongo. Pardon na bonde lio. Nakoko sala yango te nakosala yango te. Naza na courage wana te. Eh, oyebi bien ndeko na ngai. Pardon tika ko loba boye. Pardon na bonde lio. Koti kanga ite na sala oppression. Toke ndeko lukaye. Toke ndeko biso mbale. Toke ndeko biso mbale. Toke ndeko kutana na ye. Wete yo ozo mbongo na yo. Ça va, c'est bon. Nayokio, Nayokio. Donc continue ta construction pour y'a pas de bon au carabo y'a pas bon à locataire. N'y'a pas de bon à l'île. Hein? Oh, pardon. Tout qu'en est couna. Hein? Est souillé. Tout l'andaï. Et ça n'y m'a qu'à mon nios. Et ça n'y ni. Plus de 143 89 55 33 989. Au juste nini et zoleka. Moi na mobali o atonginda kunaye kasi ndeko na ye ya mobali azokenda kozwa kambongo ba locataire. Toza toujours na bino. Oza msala ya Andy Ball Bolenga. Bande konyo so bazolanda biso depuis États-Unis bambote na bino ya ebele bino nyoso boza branché na Andy Ball TV depuis YouTube. Bambote ebele et pa ya Francine Konde Siska lokola laboko ya Thomas Didier Kapuka. Plus de 143 89 55 33 989. Tozo koba se kokoba. Toujours avec Andy Ball. On se peli na film au kozanga te kobenga Andy Ball. Yewana sekaki. Sikoyo visite Oyo ya surprise Eleni Kolobanini. Zongi selanga imbongo na ngai. Mbongo na yo, hein? Oh. Mbongo nini yango Oyo yo ozolobelela? Hein? Loaye Oyo ke ne kozwe pa locataire et pa chukuma et sali ba mbongo de moyo. Nini yango ezokanisa ke? Yo ozo mérité ko zwa mbongo oyo hein ou eza mbongo na ngai ba appartement ona eza na terrain na ngai mais par partie a terrain ona e papa pe senga yango papa si akufa tia ona mutu na yo hein ndenge za boye e sengeli bino mi bale bo pe senga yu merci na ndenge na permeta ki bino botika la na kati a parcelle na ngai yo oko pesa biso mbongo hein oko pesa biso mbongo oko zongisa biso mbongo oko zongisa biso mbongo oyo vraiment oko zongisa biso mbongo oyo toko zwa mbongo oyo boko zwa mbongo siko boko zwa mbongo wana na mwaye nini hein na mwaye nini boko bomangai ndeko nanga ya mwasi to longwa toke na ngai mwasi nanga toke ne to longwa ko sokipe na ete toke na biso boya ko bomangai pona bo zwa mbongo na bino te hein boya ko bomangai pona ko zwa mbongo na bino botala batu oyo o juste nini ezo lekani ne zo salema ngai nde nazo tala bino tala bango a suivre tika parcelle ya munene
oh yo penza à chaque fois ne connais mon bali à sa bakata au lobakata et loco mon côté au comaka net yo leki ni n'a pas yo ka ne connais moi si n'aille n'a pas le bel à yango aux en a raison pour le ni aux alakan intention pour intimider n'aille vraiment mbala oyo penda ko sa sortir te ko sa sortir te hein et ça pour y aza yaya nanga hein ayebi ndenge nini ngai na sala mbongo pona ko kotonga ndako wana mbongo ngai nyoso ya pension na utiliser ko pona kotonga ndako wana te akomi bimisate akomi bimisate ndenge za bo sikoyo hein toko sala nini na kanisi ete il faut nakende kokutana na igwe. Il faut que nous écoutions Igwe. Igwe intervenir pour Nabiso. Oui, il faut que nous sikoyo. Kende sikoyo, na kende sikoyo. Oui, kende sikoyo. Avant que y ait akoma kuna, a manipulé ba makam. Kende kuna sikoyo. Makam babo ezani ni penza a suivre. O kokanisa teke ngai nazo pesa mbongo oyo pour yo kende ko se plaindre et pas ya Igwe. Na pesio mbongo oyo eza po na zana mawana yo. Zwa mbongo na yo yango yo. Merci Nandenge Ozong Selinga Mbongo na ya loyer. Nzambe apambola yo. OK, merci. Ninezo le kaninezo salema. Bana mibali oyo mibale papa na bango atika parcelle moko ya munene. E mutuna mutuna makasi na ye atongi bandaku na kati ya parcelle oyo. Sikoyo yaya ndaku ya leki oyo atonga na ba propre mbongo ne na kati ya parcelle ya papa na bango azoluka alekela ye esprit. Plus 243 89 55 33 989. IEC Matadi bazo procéder toujours na ba inscription pour na année académique 2020-2021. Neko olingi ko continuer ba études supérieures na yo na ndenge ya malonga ki mambangu na IEC Matadi benga bango na 085 12 35 844. Daniel, Daniela, à suivre. Problème ngo ezanini, hein? Problème ngo ezanini. Pour na nini boza mawa mawa kaka boe kaka. Hein? Tous les apôtres sont cobina. Et si qu'on y est, on peut empêcher bino bobina. Hein? Depuis que y a un abisso, moi, na papa kulutu aboto la carte mémoire na abisso. Tous les sous la musique y a cobeta te. Et tu connais pas sous cobina te na musique na abisso. Savez. Oui, binini. Et singeli bosa la calme. Où était vraiment lelo et singezo kota makasi na bi na jour na bino. Tant on gagne na outa qui marche na sous. Fully loaded with your favorite tracks. My favorite. Hey. Yes. Oh, Christelle les anakati. Oh, naebo pesa nakati. Oh, vraiment kitoko kitoko savedi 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 money kinwe ka savedi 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 savedi. Oh, vraiment. Oyebike kene ko za radio no kisiko kene ko za radio. Toko banda ko bina sikoyo a suivre. Oyebi nini? Ndoki oyo kolanda ka ete. Tozo ya nazo ya tozo bana mbala moko tokene nakati. Nini ezo le kanini ezo salema. Plus 243 89 55 33 989. Toza na mbongo penza ebelete. Menza mbato sunga biso. Toza na sengo. Toliaka toza na kayako liate. Eza te ba fami nyon sobaza na o biso toza na ngo. Pedikèr pe esengo. Hein? Eza la ki penza rev na ngay pe lo sambo na ngay. Avant même kobala. Kozala na fami moko ya esengonet bino penza. Ezala ki penza rêve o ese realize. Ezala bongo pona libela na kombo na Yesu Kristo Masiya. Amen. Papa na mwasi. O na pesi nzambe merci na nyoso. Na ndenga zali ko sunga libota na biso. A suivre. Nini ezo leka nini ezo salema. Awa tomoni yayana leki batongi bandaku na kata parcel o papa na bango atika. Mekasi nini. O tala fami o ya esengo. Et comment qu'a peine ba problème nango à suivre oyo to moni yeyo leki batu ebele bazo sepelate ndenge biso toza na esengo et ko créer envie pe jalousie batu bakoluka bala ki sa yo e sourire nzo kande kanda na kati ya motema tango batu mususu bakoyebisa yo ke kaka liboso ya elongi na yo ke balinga ka yo te. À suivre. Yewa nazo kanisaka, azo tambola azo kanisaka. Ebele bako sekisa yo, bazo monu eza na esengo, bazo sekisa yo, menakati ya motema, esengo eza te. Awa tomona ki yeyo abimaki, azali koluka azo a transport, a telemisi taxi. Bambo tebele, epa ya tantine Zizel de Pouinvoidou. Tata mwasi ya bana bambo tebele. Mbote mesye, ozo kende wapi. Nazo kende na Inti Square. Inti Square, ça va se bon. Kota. Tous au coba seco coba avec Andy Ball.
plus 243 89 55 33 989. Papa oyo malgré mouke azanango mais esengo ezalaka toujours défi ekoya mais ekosenga kozala sage wana zo komi lobiasi le motema suka eza ya ron la biso eza ke fin na biso ezala erez il faut tozala loko la famille ini peto bunda ensemble ko combattre toujours ensemble peu importe taille ya adversaire na biso à suivre famille ezanyonso wana ye azo komi lobelaka se na se azwa ki taxi bazali kokende bande konyo sur IEC mata du deuxième concours eza dimanche oyo le 13 décembre 2020 moi na mobali monsieur ozo me mangai wapi hein o eza nzela ya une discote monsieur ko bangate eza rakusi moko tibisika yozo kende omoni nzelo mususu ambuteyage eza ebele kuna yango nanga nazwa ki rakusi kamite to koma ok eza musala nangai ko bangate eza nzela nangai kobanga te tozozwa raccourci parce que nzela o mususu vraiment embouteillage eza makasi bande konyoso oyo bakomamaki na IEC matadi deuxième concours eza dimanche oyo le 13 décembre 2020 na 9h bango oyo batelemaki monsieur nalobi kita oh mais okomisika na destination te ozokisanga elingolo bani monsieur nalobi kita mais pona otiki ngai awa hein otiki ngai awa pona nzambe na ngai aboma ye ela nani azana sima ya makambo oyo mwana mobali oyo azana famille na ye mwasi na ye na bana na ye me bandi moko akotisi ye na taxi abomi ye po nani azwa soin ya famille oyo plus 243 89 55 33 989 yo oyo omeditaka mabe contre batu yebaka ke suka na yo ezali okotikalaka kovivre vi mutu azali awa Mutu azali awa pasipe mawa tala papa oyo azali ko prendre soin libota na ye babomie kaka likolo ya zuwa kanda ya pamba nani azana sima ya makambo oyo oboye imalamu merci madame nini yango na koko sunga bino yonde madame Esther Okweye oui ezangai ngai inspecteur arrondissement 2 na présenté yo collègue na ngai hein ye comme na Samuel Okeke oh a chanté hein oh ndenge sa boy nazo ko informé yo ke mobali na yo ba assassinat ki est par une balle na tongo ya lelo mobali na ngai hein mobali na ngai oh te bo sali confusion eza ya solo to confirmé yango na tongo oyo oh to confirmé yango na tongo oyo madame zala makasi madame te toza de nzambe na ngai mwana mwasi agangaki zala makasi nazo comprendre te nini ngwe leki bolobela ngai nini leki hein nini ngo hein bolobeli nini nazo comprendre le ko mokote biso tota ba police la police ya otoda siko problème ngo za nini hein mama nini ngo zo simbate yo papa nabino akufi bozolo ba nini oui papa nabino akufi zala makasi ezambeo mamae mwana mwasi ye wana aganga ki papa na bango akufi abima ki bien na ndako azwi taxi babandi babomie te uzambe makambu eza nini makambu eza nini oh mobali na ngai nazalaki na lelo na tongo vraiment makambu eza nini zala calme nzambe na ngai libota bango yo papa zalaki ko prendre charge ya mwasi na ye na bana na ye kasi bato ya mitema mwabe bauti koboma ye plus 243 89 55 33 989 oh zambe ngana oto yebi ye na yaya na ye bayoka na kate papa na bango akufatika parcelle mutu na mutu atonga bandaku na ye na kati ya parcelle wana mekasi yaya na ye atelemelaka toujours ndaku ya petit frère na ye zambe na ngai ekosuka boni plus 243 89 55 33 989 maison de haut business bakangi masolo ya vente ya ba téléphone cellulaire ndeko olingi komona téléphone oyo esalaka tina se ya mai kimambangu na maison de haut business ezwami na ville ami Congo pembeni ya hotel Air Bruce en face ya ABC okomona maison de haut business ezakuna olingi komona maison de haut business bazali na extension mususu na métropole en face ya Afriland
papa de haut business bambote ya ebele ba téléphone sophistiqué okokuta yango na de haut business mwana mobali oyo yeyope mwana mobali oyo asepelaka na ndeko na yete papa na bango atika parcelle mutuna mutatonga bandaku na kati ya parcelle papa na bango mekasi ye envie kaka oyo leki na ye ti ekomi na niveau ke leki ayeba na kokufa babomi na ba assassin talaka bi monaka pe bien tuzo ko ba se kokoba iye se matadi bazo procéder toujours na ba inscription bobo sanate deuxième concours eza dimanche oyo le 13 décembre à partir ya 9h ndeko kima na lombango kende ko mama deja na kati ya IEC Matadi bambo tebele e pa ya DG Silu Matondo ya IEC Matadi le professeur Bitemo académique l'administratif le CT Jérôme bambo tebele e pa ya papa Edouard papa Matondo secrétaire loi ku grâce staff mobimba ya IEC Matadi papa John tomeka ki ko stabiliser ba makamu nyonso donc vraiment eko simba Asui, maman Bela Kimouke, merci docteur. Mais, essayez d'avertir Bino. Ce qui Bokoka Kiko, Tala Madame Okore, Bino, Ozo Zoualiwa, Yamobali, Nao, Nakata Motema, et Peso Basouci, et ça bien été pour la santé, Nayo. Hein? Na blame yote, mais na ko sepelake, Bota la banana Bino Penza. Hein? Pour ce qui est loko, Moka Mabe, comme le Lissousou. Pression il y a makilano et réchité pire yé et cause à la moutou mon côté ou à comprendre ce ya bana oyo hein tika kotia ba souci depuis mon bal ma couche comme ba souci souci trop na kosa la nyo ce docteur vraiment c'est rassuré ya comme la baki si na ondenge to komi yango c'est rassuré que maman na yo a mela baki si na epenzo landi hein atika ba souci ça pas important à suivre il sait il a dit que bazo procéder toujours na ba inscription pour l'année académique 2020-2021, au lingi kotanga na ndenge ya malonga, ouais, vraiment, na lekisi ya kingonga moko ya kitoko makasi, oh la kolola boko, oyebi ke ngai pe na lekisi ngonga kitoko, oh vraiment, sikoyo pour la relation na biso, et ko sala combien 7 mois, 7 kaka, ete, eza 8, oh ça va, omoni, nana posa ke nokuta na ba parents na ngai, bana posa okuta na yo, oh, ngai nakozala honoré akokuta na bango ya solo wana oh siko nakomeka ko fixer date oh ebiso tokende kokuta na ba parents penza et kotala tozala na dîner moko ya kitoko makasi na assurer yo penza on a sepeli koyoka yango naza si yo okosepelisa bango penza na kanisi penza bongo vraiment a suivre mbuta joke boko devinez papa nini hein makamwezo ko évoluer malamu ndenge esengeli vraiment entre prince nangai mwana na yo hein oh azo konté ko organiser rencontre moko ngai na kutana ba parents na ye oh ya solo wana oh vraiment eh beta oyebi nini prince aza héritier direct ya trône et soki yona ye bokomi na niveau ya kobala na oyebi hein oyo elingisa na ye elingolo bake mwana o moni awa ya yo akokoma mokolo moko reine elingi koloba ke royaume oyo ekozala na maboko na biso o papa bandela yango lisusu elingi koloba ke tokozwa royaume oyo ekozala na maboko na biso loba yango lisusu pe lisusu papa royaume oyo mama mwana ope nala désolé ndenge na kati conversation na bino hein royaume na nyonso ndenge boko gérer yango nala désolé ndenge na kati conversation na bino mais na yokaki rumeur moko ezo sikile parsi parla na ville oyo rumeur ni nozo lo belela na oyo etali liwa ya noko na ngai et nini lisusu pona liwa na ye hein à suivre eza nini lisusu par rapport à liwa na ye hein à suivre tout ce qu'on passe papa contrairement à oyo biso to kanisa ki barimer zolo ba ke ba assassinat qui est na mutu moko siko lingo lo banini elingo la xanine e ko se gêner na yete hein ko se gêner te hein e mwana na ngai eza normal po na yo ya ko zwa ba source ya information na yo na oyo etali oyo ebomaki noko na yo ndeko na ngai mais o ngai na yebi eke ndeko na ngai
baboma kiye na batu ya babandi. Il faut to kanisa. Mutu mon côté akosala bongo pona nini vraiment? Hein? Oyo e meminga ina question oyo ezanini. Nani yango akoya pona ko profiter na liwana ye vraiment? Victor. Oui, nani azana sima ya liwa ya papa le kinangai. Hein? Ye wana tika la calme nzambe yo. Papa, na kanisi ete, il faut nazala na kati, kuna. Ça va, c'est bon. Ok, c'est bon. Nani azana sima liwa ya papa le kinangai. Kende, longa. Mwana oyo ye a contredisaka toujours ndekone ya mwasi na papa na bango parce que bango bazala toujours na makanisi ya mabe. Papa, ezala kinini makambo yo nyoso. Hein? Soki kaka na ye baka, soki na ye baka penda. Nalinga kina lobela e vérité te vraiment. Elle suivre. Tuzoko ba se kokoba avec Andy Ball. Toujours avec Andy Ball. Ah ouais, peut-être mon akili bota oyo papa na bango akufi bangwana. Pardon onechi. Bakisa biloko pona Daniel, hein, pe Daniela, pona baleki na yo. Namoni biloko esili penda na nzungu. Pona nini yo lambi biloko ebelete? Mama na lamba ki penda nyonso vraiment. Hein? Biloko ezali susute nyonso esili penza. Elo moko ezali susute mama. Nazana nzala. Problème ezate ko banga te zo biloko na ngai. Yo pesa Daniel ngana pesa Daniela. OK ça va c'est bon. Papa kufi ko lia komi ya passe nyonso komi ya passe. Nyonso wana mutu moko kaka motema mabe akeko boma papa bato. Lia bon appétit. Na kanisi ete boko tonda. À suivre. Toza toujours na bino, toujours avec Andy Ball Bolenga. Awa pe tomoni mama na mwana bango bavandaki. Na okokalisu kozala awa te kotala bana na ngai kokufa nzala boye. Maman, toko kufa te maman. Hein? Toko zwana biso kaka mbongo mwana na ngai. Mbongo ekoya te soki ngai na continue kokanga maboko. Hein? À suivre. Rappelez au docteur alobaki hein. Alobaki sala keba na nyonso kwa komema pona kosala rechit. Hein? À suivre. Oui oui. Na yebi docteur makambo alobaki. Mais docteur alobelenga makambo nyoso. Mais ya zanzambe te. Hein? À suivre. Kuna pe bana bango yo era classe a kozonge ko kite bango yo bazonga déjà. Daniel na Daniela bozongi avant boy pona nini? Hein? Lelo ku rezate ba bengani biso Minerval. Ba bengani biso poto futi Minerval tenzambe na ngai. Pasi na motema. Mama ngai fona ke na classe, ngai fona kende na classe. Pasi na motema. Papa na bango babomie na batamite mama be. Ça va lobi bo kene ko bino mi balé hein. Bo kendo kota basaki na bino na ndako kuna. Hein? Bo kene ko lobi hein. OK OK, ça va c'est bon. Bo kene na ndako, Tozo ko ba se kokoba. Ex ekosimba ekosimba. Toza toujours na bino, toujours avec Andy Ball. Oh mona. Oh ji. Omoni. Ndenge na ebisaki yo il faut na banda ko sala ba faire. Hein? Mama traitement na wese important. Éducation bana na ngai pesa important. Siko capital pe pona bana musala ngo eza wapi mbongo eza te mama mbongo eza te. Tika ko sala boy papa mama. Hein mama, tika ko sala boy vraiment. Kuna pe to moni nani? Mutu moko azo donka ka bango. Na ta vraiment na confusion na ebite ndenge nini penza. Mutu moko azo donka ka oh nani locataire na bango. Locataire atali masolo bazala ko solola epesi e pasi na motema. Genèse 9:6 c'est lobi. Celui qui versera le sang de l'homme par l'homme perdra son sang. Car à l'image de Dieu, il a été créé l'homme. Il a créé l'homme. Wana nani ayiko toke. Chukuma, oui madame. À suivre. Tozoko base kokoba. Celui qui versera le sang de l'homme par l'homme perdra son sang. Car à l'image de Dieu, il a créé l'homme. Genèse 9:6. Naye bakite kokoya mbote madame mbote. Est-ce que vous avez bien? Oui, ça va qui m'est allé. Ok, c'est bon. À suivre. Madame, naïe pour na kota la yo. Tant na yo kaki ma solo zako solo anande moi na na ya moi si. Na yo ki ma kam nyo so bozala ko solo la penza. À suivre. Madame, mobali na yo azala ki bien envers nga. Il faut na lo bayango. Et yo pe oza moi si moko malam penza. Merci oza gentil. Ozala toujours répondre nga yo ko la maman. Yango ngai na décida ki na aide yo madame pardon hein? Na yebike ekozala ebelete mais na mbongo na zo pesa yo okoko bandata mwa commerce moko ndima kozwa mbongo oyo obandata commerce
Ndeko na ngai mutu nyonso asungaka ba veuve na ba orphelin Nzambe abakisaka ye fois 1000. Yekola kosunga ba veuve na ba orphelin okozwa fois 1000. Chukuma madame, kuna pe ndoki ya papa oyo azotala kaka. Oh vraiment osa bien makasi penza. Merci. Vraiment na kokosa yo soki na ebisio ke to lete na tongwa lelo. Mais I don't want to put my burden. Nako te kanzoto na ngai te mais pona oyo na kozwa mbongo oyo te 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 madame te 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 yo ozo tiens de fardeau singa vraiment na yebi ke o dépenser et par nenu nyo so pona ebe ko kunda mobali na yo yango na zo sunga yo kaka hein ndima mbongo na pesi yo o luka moyo s'en sortir na yebi ko sali ebele pona biso penza na yebi yo osali ebele mpona biso naza na posa te na kote mpe na oyo nakoma lokola charge vraiment pardon nalingi kozwa mbongo oyo te eza fardeau te ça va madame zwa mbongo oyo mpenza kasi zwango kasi ekoma lokola nafuti mbongo ya ndako anticipe kasi zwa yango à suivre. Merci beaucoup kasi. Merci Chukuma. Merci beaucoup. Nzambe apambola yo. Nzambe apambola yo. Asuivre. Kuna oh na kanisa kite ko pesa ngai mbongo oh vraiment merci beaucoup. Merci vraiment. Papa kulutu pa zoyo kaka zotala kaka. Ndoki ya papa kulutu yo kaye wana zotala ka bangona musika. Pesa langa mwana no ya mwasi mbote. Asuivre. Yo ka mwana mobali oyo ndoki yete mtu abomisa ndeko na ye asuivre. Tuzo ko base kokoba. Exode 23 et lobi tu ne tireras point. Talaka bien mon akape bien. Tozo ko base kokoba ye wana ndoki tata oyo azo talaka kaka batu nyonso bazo ya kosunga famille oyo. Maison de business. Ba inscription ezo ko base kokoba na ISED INADIC. Balobi na ISED INADIC kuna baza na système ya LM2 na 3 ans au comme licencié. Bazo travailler na système ya poto. Olingi komona ISED INADIC kimambangu na ville Damar pembeni ya hotel Mbingu na batima INTC kuna bisika ISED INADIC ezali ndo kya papa o chukuma vraiment ezo sala Sony ezo sala Sony mombali lokola yo ozo perdre temps na yo pona ko ndoko sala buzoba kosunga ka bato inutilement baninga na yo bazali banda bazo bunda pona ko sala mbongo yo oza awa kaka pona kosunga ka bato lobela ngai sikoyo yo ozala ko solola nini na oyo etali ngai na mwana mwasi oyo ya pamba pamba wana ya kantaka batonga ka ekaka aswive oza na posa ko yeba etali yo te etali ngai te à suivre yoka chukuma yoka malamu nazolo bela yo must be very careful. Et sengeli osala keba nangai il faut sala keba nangai il faut oyeba ba limite na yo au cas contraire na ko rendre vie na yo pasi makasi koleka tala tala pembeni na yo ne konangai azaki na bitide ya ko protéger yo azaki sur invité donc yo il faut sala keba il faut ça la keba. Oh, c'est vraiment intéressant. C'est vraiment intéressant. C'est intéressant. Limbi sangai pardon. Maman. Tozo koba se kokoba. O juste ni nezo le kanakatia film. Oyo. O se peli na. Oh, chukuma. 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 Papa oyo ndo ki monene. Jalousie la taille. Ça va, c'est bon. Ça va, c'est bon. Aswiv. Yo kaye. Tokokutana yete mutu abomisa ndeko na ya mobali toko découvrir yango na nzela ya film oyo andibole wasi kange na tumu bakila ba film yai bakomba zam zire cherche kwa ndie mama e balali na bango tokata na biso so boza kolam kabosa landibole signe plus 243 89 55 33 989 moi na moi sur yope. Papa si akufi, vie est comme passi. Ye wana azo tambola kakaka. Mbote madame, mbote. Est-ce que na kokuta na manager ya restaurant oyo, ye wana vandikuna. OK ça va c'est bon. Maître Belange Konde bambote belé lokolo boko ya Andy Ball. Bambote belé et pa ya bébé Richedel. Mbote monsieur, mbote. How are you? Ndenge nini yo?
Oui, naza bien. Est-ce que nako kosunga yo na nini? Pardon hein, nenga kina solo la muke na yo. Ça va c'est bon, zoa place Vanda. Tous okoba se kokoba, tita pressing, zala calme. Monsieur hein. Pardon hein monsieur. Groupe nangai ya danse baibi ko bina makasi ko leka. Na lenga kina solliciter so koki ko permettre baba na kobima kobina awa. Oh, idée ya bien penza. Oza si penza agence na yo e kwa ko divertir batu à travers danse. Oui oui, ça va c'est bon alors. Ça va c'est bon. Et tika ngai na lobela bino eloko moko. Bar na biso e ko futa bino te. Mais bino mokonde il faut bo bina makasi po batu baba na ko pesa bino mbongo à travers ba performance na bino. Est-ce que tout ça va c'est bon monsieur? OK, ça va c'est bon. Ça va c'est bon. Oh vraiment, on a s'appelle ma casse monsieur. Oh, on a s'appelle ma casse penda. Merci, merci. OK, ça va pas de problème. Et tu gardes contact. OK, c'est bon. Oh, merci beaucoup. À plus. Bana oh tant que papa na bango azala ki en vie musala oh bazala ko sala yango te papa azala ko prendre soin na bango en tout et pour tout. Mais kasi bato mité mama beba ke ko bomisa tata oyo. Mawana yo mutu omesana ko boma batu. Mais pour les lâches, les incrédules, les abominables, le meurtrier, les impudiques, les enchanteurs, les idolâtres et tous les menteurs, ngai chef bayos au Congo, na kosepela koyebisa yo na lettre oyo, séjour na yo na ndako oyo esili. Ndenge zabo na lombango sengeli obima, na pesi yo 2 jours. Deux jours na pesio o libéré ndaku oyo et o pesa ngai ba fongola nzambe na ngai soki ondimi obimite ba sanction ya makasi ekolanda yo nzambe na ngai a suivre makamunini ezoleka awa locataire ye yo pe kolonda ku eza tata oyo babomaki ndeko na ya mobali ayeko tiela e preavi awa abima na kati ya ndaku. Sans pourtant, mais ma kamounine ezo leka awa. Hein? Mais nini yango kaka, naza pe na nyongo te. Hein? Nini yango, ya zana droit. Est-ce que zana droit ako yako pesa ngai preavi awa? Na kanisi, il faut na kene kolaki sa papier ou pa bayeres ou azali, mobali ya kolonda ko ou akufa. Tozo ko ba seko ko ba vek kondi bol. Ah ah! Plus de sikoyo. Regarde oyo ozotalangeza nini ngai nde fona tuna yo papier oyo lingolo banini hein papier eza simple instruction eza awa chukuma okeke il faut alongwa na ndaku wana ozana droit ya kobimisa na ndaku wana te ozana droit te hein ndaku wana eza ya mobali na ngai azande ko na ngai pasi ya kufa elingolo bake nyonso oyo eza ya yenga mna ko kontrole yango lokuta. Lokuta ndeko na yo atikaki bana basi mibale na mobali moko na kotika yo te ozwa ata eloko moko ya ye na kanisi te ke nazo ko se soucier te na oyo ko permettre na sala na oyo ko permettre na sala te ona yebike chukuma il faut abima na ndaku wana akobima na ndaku wana te ndenge sa boye mutu moko te akobima awa espèce ya kokondoki oyo mutu moko te agangela ka papa na ngai boye hein tala yo victorio hein yo zo boza mobali o telemi wana ozo tala koko ya mobali oyo azo kene ko gangela papa na ngai na ndenge oyo tala nga problème oyo makambo e bandi ndenge ni kanga munoko na yo yo foza la zoba penza yo hein yo penda oza zoba pona famille oyo mutu moko ta kobima na ndako oyo mutu moko ta kobima mutu moko ta kobima na lobi yango akobima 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 olingo lingate akobima ah ah okoko kanza makambo papa hein ndeko nga mwasi na linga boete oyo makambo te bandi tala kanga munoko na yo nana posa ko yo ka ote hein papa na lobi hein vraiment na comme na kana na yo papa na lobela ki yo benga na bango libanda penza hein eza nini nango vraiment nana posa ki mena ngai penza hein a suivre ela yo muto mesana ko sala ba orphelin pe ba veuve pasi exode esaïe 1:17 lobi apprenez à faire le bien recherchez la justice protégez l'opprimé faites droit à l'orphelin défendez la veuve. Maman, tu as discuté na bango. So bazan na posa parcelle, pesa bango yango. Hein? Pesa bango yango so bazan na posa parcelle. Nazo so na bango te.
Nazaka kana posa ya ko protéger bino bozabana na ngai. Hein? Bino bozabana na ngai. Yango kaka ndé vraiment. Hein? Maman. Okoyi ko sala yango te. Vina yo eza important ko leka babiloko wana. Eza biloko mokili. Eza la mabele, eza la parcelle. Oza na besoin na yango te to ko vivre même sans yango. Hein? So baza na besoin yango pesa bango yango. À suivre. Tozoko basé kokoba. Ça va c'est bon. Mais nazo meka nazo ekoki maman na comprendre ekoki donc tu dois changer ma kamosuzu tika kolela nane loko moko ko lakisa we fomo na yango pardon mama yaka sekana no mwa muke seka mwa muke seka mwa muke oza na posa ko zala boete olingi kota la film on a intégralité na ngoni on so kota na YouTube Luca Andibol TV o komona eza disponible Exode 22, 21 à 23, Elobi. Tu ne feras pas de mal à la veuve ni à l'orphelin. Si tu leur fais du mal et qu'ils viennent à moi, j'entendrai leurs cris. Ma colère s'enflammera et je vous détruirai. Quitte le kololoboko. Quitte le kololoboko. Quitte. Nzambe nanga. Zela na mwa muke. Tu es qu'on se détendre awa. Hein? Oui, tu es qu'on se détendre awa. Tu veux qu'on se détendre ah maman bah on va ça va tomber là oh non ni n'ont pas besoin ah ouais surtout de se détendre ah oh le père n'aime pas papa on a un dokiwana oh na ba place ni on soya bien et ça n'a pas kilo yo poni kaka koya qu'on se détendre ah ouais hein yo kanga imo na moi si nangai mukolomoko na koko marua ya royaume oyo et singeli na ye ba peuple nangai et peuple nangai peut faut ba ye bangai. Oko sepela nesika ngo yaka tokende yaka oko sepela nango obuzoba azuivre. Tu ne feras pas de mal à la veuve ni à l'orphelin. Mesdames et messieurs, nazana group moko ya ba danseur pour na divertissement na bino boko découvrir bango sans plus tarder na bengisi ba mapasa ba ya awa bobeti maboko makasi. Bobeta maboko makasi. A suivre ma passango banani. Tous au kobase ko bana o ba kufe la papa bango yo. Tellement papa koufa. Mbongo koma ya pasi ba koma ko bina na babar pona bazo bambongo. Tous au kobase ko koba. Kams GSM. Centre d'apprentissage de métiers spécialisés. Neko olingi koye ko la musala na ndenge ya malonga. Kimambangu na Kams GSM. Ba inscription eza ya ofele. Bobo sanate samedi oyo le 12 décembre. Défense ya makasi ezo sale manakata Kams GSM. Bambo tebele epa ya cordon doudou depuis Kams GSM. Aje kasse depuis Kams GSM. Bana oyo bango yo pe papa akufa. Bakomi koluka mbongo kobina kabina kana babar. Awa tomoni pe prince na mwasi na yeba ena bar wana bisika bana o bazala kobina. Bana oyo bazali kobina. Bazali bandeko ya mwasi ya prince o avandi sikoyo bangonde bazo maltraita ka bango tozo ko base kokoba a suivre. Psaume 68 6 elobi, il est le père des orphelins, le défenseur de veuve. Yo muto o mesana ko nyoko la ba veuve na ba orphelin sukana yo ezali awa tomoni pana via pasi ba komi kobina bina na babar pona ba pesa bango mwa mbongo bangwana pe bazo bina. Basse pelisi batuna nenge mokwa ko sakanate. Plus 243 89 55 33 989. Olingi kolanda intégralité ya film oyo. Kota na lombango na YouTube. S'abonner na Andibol TV. Kuna babandaye ko bwaka bambongo. Bazale ko panza bambongo. Yaya lobi ya ko tale la te. Tika na pousa na liboso. Na lokota bambongo oyo. Parce que yango bénéfice na biso. Mutu oyo azalaki na bar. A se peli na danse ya bana oyo abandaki ko bwake la bango bambongo yaya ye wana pe na lombango amataki alokota bambongo wana parce que yango ne kopa yoka kuzina bango oyo pe kanga elati ye prince pe a se peli na ba danse oyo bana oyo babandaki kobina tozo ko baseko koba oza msala ya Andibol Bolenga papa na bol salise Andilange pe victorieuse. Oh bana oh bazo bina bien. Ah. Yoka kuzino yo pe kanda awa wapi. Kanda oyo wapi. Alingozo mbongo ke ne ko pesa bango.
nzambe na ngai yo ka motema mabe problème ezali ozokende wapi nazokende ko pesa bango mbongo bazobi na bien hein ko pesa bango mbongo moni hein batu bakolo banini hein à suivre olingolo banini bakolo bake yo zoko mi lakisa ba mona yo ke yonde tic tac pressing ya solo oui oui hein bako kanta ke zoko mi lakisa yo ka to sala makam na malembe okopesa ngai mbongo wana comme ça ngai na kosala ba recherche na ba bisika bango ba vandaka ko ngai na pesa bango mbongo oh eza pe idée ya bien ça va c'est bon zwa mbongo yango yo opesa ka bango okopesa bango yango ça va c'est bon eza malamu oh yango yo pendo za important pona ngai vraiment okanisa na place na ngai ba makamusu ngai mbongo kosala te yo kozala wana toujours merci vraiment ok pas de problème nzambe na ngai nzoka nde déjà assez atomboka ki na motema bam na wana bazali bana ya papa leki na ye o bazoko maltraité tala papa na ye tala ndenge bazobina kitoko a suivre oyo déjà c'est ayoka kikanda oh vraiment bobini bien merci oh vraiment n'apprécie makasi merci na ndenge opesa kibiso opportunité oyo oh nzambe na ngai oh nzambe apambola yo messie oh sikoyo na kanisi fona kende sikoyo fona kende ok ça va c'est bon tokuta na kala mingi te ok ça va c'est bon manager ya bar alobi en tout cas fobo yaka yaka po bobini bien bazwa ki pe mwa mbongo oh maman a suivre okoki kozwa mbongo oyo papa si akufa ki na yebi ke eza ebele te mais eza suffisant pona bandeko na ngai bafuta mbongo minerval bakende na classe a suivre oh tozoko base kokoba andi bole oh vraiment bana boza penza consolation na ngai boza consolation na ngai kuna bisika papa na bino azali akozala na sengo na bino penza nzambe apambola bino vraiment makasi amen amen a suivre tuzoko base kokoba merci beaucoup na mbongo oyo chukuma pesa kibiso e permeta ki ngai na sala boutique moko na route ya para ya solo wana oh vraiment eza kitoko makasi koleka kala mingi te na kotia magasin na ngai eza vraiment intéressant bana na ngai oyo eza mabete hein et ko aide biso ya ko survivre penza le président Joël Sukula même maman oui moi na ngai na banda ko kanisa na odo bana ya lobaki maman yo zo respecter ba conseil docteur te hein bon traitement na yo mwana na ngai ozo komitungisama mingi pona yango hein na yi sa kombala merci la ekosimba 1 2 3 pesa ekosimba ok ça va ndengo zolo ba yango yo yaka awa maison Carlo Bilele na mvua du bambote bele balobi olinko lata malonga elobela ngai na koko sungo na nini oyo nani cousine aye wapi aye ko bepsa makambo wate oyibi nga na za nani hein na mona kayoka kana prince et na za sirke oza likamu na ye te na za likamu na ye te na za fiancé na ye oh vraiment a suivre oyo bazo lukani na ba orfele ya bato boyebi na mwango nga mokie ngai nazo kotisa influence moko ya makasi ekokaki kozala benefique mpona yo soki osepelisi demande na ngai siko demande na yo eza nini hein naza na posa otika badejimo wana babinaka lisusu awa te mpona nini ngai nasala eloko aboye napekisa bango kobina awa bango babinaka kaka basala mabe pa motu te hein nzambe na ngai botala degre ya kindoki mwana mwasi oyo aza kaka na posa famille ya papa leki na ye basouffrir akomi ntina niveau ya koya kofinanse mbongo epai ya manager ya bar oyo mpona bandeko ne bayaka kobinaka awa te mpona basouffrir tala kindoki considérer avance oyo neti ebandeli ya relation moko ya makasi koleka naza na posa ya komona bango lisusu baya kobina awa te hein olandi hein est ce que toyokani mama tozokoba se kokoba moi bonne journée mwana mwasi oyo na tata na ye baza na posa ya komona kaka famille ya papa leki na bango esouffrir plus 243 89 55 33 989. Mais c'est pardon nazo comprendre te penza to sali nini vraiment na kanisa ke toza ko sepesa ba client na bino mais tala business oza na makambo ebele hein ba danseur na bino baza ba na mike baza ba mineur penza likamba bo kwa ko risquer biso ba problème hein ezo ko kanana biso te penza hein a suivre naza désolé hein
Bokolo ko bina lisusu awa te nzambe na ngai pasi se pasi pasi ezo ko se multiplier la religion pire et sans tache de fondier Antioni. Oh yaya na ngai ya wunye siko to ko sala nini hein to ko sala nini na ibite to ko sala nini place za ko zula mbongo baboyi to bina kalisusu kuna vraiment. Mais il faut tout ça là, tout le cas moyen moussou sous penza. Hein? Ce que moyen ni sous tout le cas les sous. Hein? Bar oyo et zoa kabatu et belé ba client à la ville à wa yango kaka penza. Hein? Oh ça va. Bon, si ko sous bano bina la bisata na balabala. Hein? Toko bina pe atana balabala pe. Bano bako bano cancer biso ko pesa biso mbongo. Na kan c'était ça idée ma bête. Hein? Hein? O lobi nini? Ah! To bina na balabala. Ah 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 ah. Mais eko koma neti to komi ba mandian. Hein? Net de quoi m'amende vraiment? Oh Daniel, à suivre. Ezali kambuya commandier te hein? Tala yango hein? Tala yango la base pebe de tala hein? Ezaka kaka moyen moko poto survivre hein? Moyen moko pona ko survivre ezate kaka danse vraiment. Tu es belo comme susuté hein? À suivre. Tala passe côté na kata libota. Est-ce que tu ko sala yango? Ça va pas de problème tu ko sala yango? Et tu ko sala yango? Hein? Ok ça va tu ko sala. Ozashi? Aux assis à suivre. Et ton gros salaire, hein, to beta, à suivre. Et lobby, ton cobima, pour la rotala, ni Nicolanda Sima. Bolandi, hein, à suivre. Bango, peu pas comme un copine à balabala. Jacques 1, 27 et lobby. La religion pire et sans tâche devant Dieu, notre Père, consiste à s'occuper des orphelins et de veuves dans l'ère de 13 et à ne pas se laisser souiller par le monde. Somme 82:3 lobby, rendez justice aux faibles et à l'orphelin, faites droit aux malheureux et à l'indigent. Bana o babo mali papa na bango, bango ba komi kobina bina na ba, ba pesa ka bango moi eloko. Moni bango bango na babanda kobina. Koba se kokoba. Et avec toi lobby, tu ne feras pas de mal à la veuve ni à l'orphelin. Si tu leur fais du mal et qu'ils viennent à moi, j'entendrai leur cri. You are the handler of this kid. You are the one who is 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 the Menazo pesa bango mwa eloko moko hein. Hein, non pesa bango mwa eloko moko. Tala tala, zwa mbongo oyo. Oh, mese nyoso zwa zwa. Oh, mese kofuka mate kofuka mate. Kofuka mate. Oh, nzambe apambola yo, nzambe apambola yo. Nzambe apambola yo. OK, OK. Zwa swa na bango hein. Et continuez ko former bango hein. Olandi hein. OK, zwa swa na yo pe. OK. Yekola ko sunga babola, yekola ko sunga ba orphelin, yekola ko sunga ba veuve. On zambe nangai. O ezae belé penza ezae belé. Jacques 1 27 et lobby. La religion pire et sans tache devant Dieu notre Père consiste à s'occuper des orphelins et de veuves dans l'ère de 13 et à ne pas se laisser souiller par les mondes. Kuna bazala kobina. Moi na mobali o akeyi akoyisaki eloko. Akoyisaki eloko. Akoyisi eloko. Ye wana zo landa ezela zela zela zelo kwisi. Zelo kwisi. Monsieur. O kwisi o zambe na akenda ki deja na kokuta na ye wapi. Na kokuta na ye wapi. À suivre. Apprenez à faire le bien, recherchez la justice, protégez l'opprimé, faites les droits à l'orphelin, défendez la veuve. Ésaïe 1 17. Maman après départ naye à quoi ça qui passe pour naye na mbongo na kati. O zambe nanga. Zambe nangai. Oh, moi na ya roi, prince, héritier ya trône. Eh, Ésaïe. Mais il faut nazo ngsele passer pour naye bongo ngeni. Hein? O ko keneti na parler. Té na ko luka moyen mo nazo ngsele passer pour naye na mbongo naye. OK, ça va c'est bon. Peu importe. Si ko na o etali biloko o zala ko cela, nouvelle moko za te pona yango. Ezaka na kati ya magasin. Bako memango awa na weekend oyo. Na zasi ke business oyo ko memela yo mbongo. Ezala bongo memela yo mbongo. Na investi mbongo nyoso na zwaki na kati ya business wana nyoso na zaki na moyo koti kuna sa pa maman. À suivre. Eko Simba.
Et ça, la question est ton. Ok, ça va, na yebi. À suivre. Tous au combat, c'est qu'on combat avec un dibol. Et Nazan a rendez-vous na yete. Oh oh. Donc yo olingo lukela ba problème hein. Yo olingo kele ba problème hein. Bayara au monde apprend ska ka bo yete sans rendez-vous. Mais c'est pardon. Naza a pour la copé ça et loko mo kozela na nuke. Donc bino boza parmi ba fille oyo, bayaka a ko défiler ko ça ndio so bango balingi. Ka pour la ko séduire prince, yango plan na yo et ko simbaté na lobelio et ko simbaté ko simbaté. Et ko simbaté koli. Prince na ngani nezo le ka kuna. Hein? Prince Nangaye à suivre. Nazo me kaka ko tuna eso kaza na rendez-vous na yo. Abandi ko pesa ngai ba masolo ebelebe. Yaka na awa yebe lobela yaya. Aya à suivre. On di bol bolenga nzambe balai na bango to kata na biso. So boza ko lam kabosa na bosse. Yo za na chance lelo hein. Prince alobina me mayo. OK ça va c'est bon. Merci c'est bon. À suivre. Oh mbote monsieur, mbote. Et na ko sungo na nini? Hein? O koyi sa ki oyo lobi, onzambe na ngai. À suivre. Oh, na luki yango bisika nyonso. Thank you so much. Merci beaucoup. Merci vraiment. Oh de rien monsieur. Na ko récompenser na nini pona makambo bi osali. Oza na poso ko futa ngai te. Oza si vraiment? Hein? Oui monsieur naza si. Ce que nous avons besoin de la quantité, hein? Bongo, il n'a pas changé vie na yo, il n'a pas changé pe vie à papara na yo, hein? Manière belle à cause de bongo ezali, na quoi? Cause de bongo te parce que ça y a ngaité, à suivre. Oh, tout ce qu'on passe comme combat. Mais c'est pardon, il faut na kende siko yo. Ça va, il y a kana kende koti kayo. Te messie hein? Na o kende ngai moko, na insisté hein? Naza na posa o kende koti kayo. Naza na posa ya kolaxa yo pe gentillesse na ngai envers yo. Ça va, c'est bon, monsieur. Oh, Kota boy. Maman. Yewana aye koti ke la prince porte monnaie. Oh, yope moi sa prince Satan la boye. Moi si a prince Satan la boye. Cousine na ye na prince. Alobi. Oh, nazo lota ton dengenini. Moi si a prince Satan la cousine na ye na prince. Alobi. Oh, baboto nga mobali ou comment. Voilà, fidèle branché. Et zala ki fin. Ya première partie. Ya film en abiso. Merci na bande konion so ba outi kolanda biso coin ti coin bande konion so ba landi biso na États-Unis bambo tebele e pa yantoma Didier Kapuka la kolaboko ya Sisi Konde bande konion so ba landi biso na Angola na RDC olingi kota la intégralité ya film oyo kota na lombango na YouTube Luka Ondibol TV s'abonner au Kolanda et Bandeliti Suka ya film oyo. Merci Nabino Nyon Soboti Kolanda Biso. Tokuta Nabino Mikolokoya. Na même chaîne, même air. Baba. Ciao.